voyager, inutile de se tracasser. Arcis Style de Rêve, une boutique d'habillement et salle de mariage vient donner solution à vos inquiétudes. La boutique offre des articles de qualité 100% Turquie. La boutique dispose des robes pour mariage civil et religieux, y compris tous les accessoires, de vestes cérémoniales et de bureaux de grands messieurs, des robes de soirée et habillement de grandes dames, des chaussures basket, purpette et mocassins hommes et dames. Arcis Style de Rêve n'a pas oublié l'habillement des tout petits de 2 ans à 16 ans. Arcis Style de Rêve livre également dans toutes les provinces de la République démocratique du Congo. Arcis Style de Rêve a des chemises de classe et tenues de conférences. Comment retrouver la boutique Arcis Style de Rêve? Elle est située sur la 8e rue Limité Industrielle, plus précisément en face du ministère Amen, sur Facebook. Arcis Style de Rêve, sur WhatsApp 081 198 83 11 09 95 99 00 96. Arcis Style de Rêve, c'est la réalité dans le monde de la SAP. Arcis Style de Rêve, c'est la classe. L'inspection. Le même corps, il y a Bazan. Est-ce que vous en avez idée et pas eu beaucoup de d'accord? Le colonel, mon président, le colonel qui est télé, Banta Konis Président Kate. Et puis, mes arabes, tout. Oui, la cancelani. Tu la cancelé. Voilà, c'est ça. Quand on va secteur, tellement Banta Konis Kate. Moi, quand on va secteur, parce que nous devons quitter la carte. Déjà, vous avez une mémoire pour y dans la mission politique, c'est vrai qu'il y a ça. Vous avez une quiz. Vous menez quoi? Mais nous avons déjà la camp pour mais est-ce que, attendez, vous avez une idée de la boye là qui? Vous côté là qui wapi? Vous subimez là qui wapi? N'a pas qu'une n'a pas zonga boye ça, t'en as idée. Kuyandenge tubano koya tukuta kana zakani katuwe bui tukuta kana ndenge tukuta ndena gauche kana wa secteur rouge tukuta ndena gauche kana wa secteur rouge tukuta na gauche attends beaucoup na gauche pour saliner tukuta déjà libulu attends beaucoup déjà libulu bokomi botelemi na côté sekibino na la sekibino nzela c'est ça dont on veut savoir. Expliquez biso calmement tant que tu es na secteur rouge on est na côté gauche. Quand on est dans le secteur, on est à côté à gauche. Tout moi, pème moko, njot, taille quand on est en tenue civile, en tenue militaire, il y a pème. D'ailleurs, il y a comment ça vous commis, tout comme le secteur la boutique, il nous gagne à vous, ils sont dans le secteur, ils sont dans le cabinet. Pème on a vous savez pème, il y a tenue civile, il y a maman musique. Pème il y a ça. Le Rwanda nani azali wapi? Kinga ça sur place. Mais alors, yoza chef de mission, yoza qui m'oconsité. Est-ce que bapemba yoko sulana yobe bazo sulana kinga? Te tango tuzana ko bapemba yakaba. Moko ateni sivinga kinga sulana kinga. Voilà. Moko ateni sivinga sulana kinga. Kwa zaka anteni wana déjà na beche na maboko. Entre na Congo Congo sana sina beshi na maboko. Itango ina butuana tusinoli ndeke nyakinga apesi ordre pana ni wala anteni civil. Ndio eba bisho uzo nini ko ndio tutumbuli ko na peme wana ndio tukitaka na wagoshi kutu. Kilima ndaka zamba banda ko ndaka tumu ko. Je voudrais à part lupangu oyo. Na lupangu oyo olobi kuna. Na oyo eza na avenue Maké. Na oyo pas tokendaki lelo. O tokendaki epai banza zai kovanda. Est-ce que oyebi lupango 2011 Agawa. Osiko oyo eza numéro nini? Numéro
oyo nde lupango ozali koya soko batindi yo oya kopesa mbongo ya misala awa. Awa à part awa nalingi nayeba balupango toza nango bosenga ya koyeba eza balupango oyo jusqu'en 2010. Après 2010 soki wana etali biso te, mais 2010 avant likambo oyo ya kufa ya monsieur Tshebeyana Bazala oyebi kaka lupango wapi oyo wana kuna pe ezalaki déjà avant makambo wana. Il avait déjà répondu. Mais c'est pas vous répondre à sa place. Est-ce que lupango à part oyo wana kuna ezalaki yango avant 2010 ou bien après? Avant 2010 ezalaki ya ye ezalaki kokende mpe kuna pe mosala ezalaki. Vous aviez 5 parcelles. Vous pouvez indiquer à la cour où ça se situe. Une parcelle ici, Une parcelle ici. 1, 2, 3, 4, 5. Ici. Donc, une ici. C'est là où vous étiez. Yeah. Non. Une ici. Une autre là-bas. Et là, Ici. Là où lui supervisait les travaux, c'était où? C'est cette parcelle et l'autre. Okay. Ça, c'est les deux que lui connaît. Vous n'avez pas craqué. Mais vous avez vu ici comment il a sué. C'est-à-dire, on a mis le point là où il a fait sa cachette. C'est ici et réellement ici. Vous pouvez, les images sont là. Il y a toute cette parcelle-là. A des trous partout. Comme si on est venu rechercher quelque chose. La parcelle est déterrée. Le site est déterré derrière vous ici. Tout ça. Même là où il indique. Et c'est pour cela qu'il parle avec nervosité. C'est ça la psyché des gens qui reconnaissent leur culpabilité de manière tacite. C'est la psyché. Moi, j'ai fait la psychologie. J'ai fait la psychologie avec des savants en psychologie, des spécialistes. Pour connaître. Maître, vous parlez ça avec le psyché. C'est la psyché, monsieur le président. Moi, j'ai une question, monsieur le Premier président. Monsieur Zeloko, lui conviendrait-il de vous dire à la Cour 2013, il a vendu. Mais l'acte de vente qu'il nous présente date du 13 février 2020. S'agit-il de la même parcelle ou d'une autre? C'est la même parcelle en 2020. Non. L'acte de vente de 2020 concerne quelle parcelle? La concession. Mais pourquoi la Cour a demandé la parcelle cédée de 2013, mais il nous présente la parcelle cédée en février 2020. Il veut nous dérouter ou pas? Parce que c'est un renseignant. Depuis 2020, tu peux oublier. La parcelle que vous habitez, c'est en quelle année? Voilà la question. 2014. La parcelle qu'habitait Banzé vendue En 2014. 2013-2014. On Oui, peut nous mais cette l'indiquer. parcelle-là est où? On peut Parce nous que nous sommes l'indiquer. dans le quartier. Nous posons la question. Nous posons la question, nous sommes partis civils, partis au procès. Merci beaucoup, monsieur le président. Maman, elle est là. Maman,
Mama wana mama wana azaki pango tamboli bamoni lupango bamoni lupango lupango oyo bazaza lupango lupango wana ezalaki ya mwasi ntango mwasi wana aye Je pense que vous écoutez. Ce n'est pas la non, je note. Bazaki na avocat moko azaki koka mibale lupango ya colonel ou bien oyo place na oyo batekaki mama koka asombaki yango nga nazoloba verité banja azali koluka esika banja aza kofanda azali mpe kofanda lupango wana lupango ya général lupango oyo mama koka asombaki te soki asombaki kombo ya ndako oyo général banja aza kofanda wana lakisi soki eza lupango mosusu oyo toza koluka sikoyo po baza koluka eza lupango oyo banza oyo général atiaki banza aza kofanda place wana banza azali kovanda kaka na premier mais est-ce que wana nde wana batekaki yango wana mpe batekaki nani asombaki mama wana kako ya koka mama koka asombaki mosusu ya nani mosusu ozaka ya général oyo tozoluka ndako oyo banza aza kofanda à la limite ndako oyo oza koba mosusu wana toyebi nano yango te poto oyo toza kobeta masolo yango eza ndako oyo ya mibale place tokende kuna na ndako oyo banza aza kofanda awa sikoyo toye na ndako banza aza kofanda oyo général biso na atiaki eza oyo ndako oyo te Oui, oui, c'est ça. Doucement, doucement. Papa, ça comme déjà t'as l'âge, il y a ça toqué. Le risque là, allons. Sortons un peu de l'autre côté. Parce que non, non, c'est la main. Il faut que tu aies comme on peut faire. Et donc, à Poli déjà. Mais ça ne sert à rien d'entrer dans la parcelle. Laissez un peu la parcelle vide. Laissez de l'autre côté. Je ne crois pas que ce soit là. Le président ça va prendre. Yo idée zate, yo idée zate. Dès que tu as idée zate. Alors, d'après il faut tout constructeur. Kabi yo zana idée te ya rouge. Ndikanda kwa ndisoma. On a eu penda kwa yango. Tout la président yana mtoto kumtuna mango. Kumtuna mango ni ngwana te. Où est le président? Il est où? Monsieur le greffier, où est le président? On a demandé de l'espace à Bokungu pour... Oui, on a dit au président de venir. On doit évoluer. Il arrive. On a pris la bonne direction.
On entendre une déclaration générale. Police d'audience. Il nous avait dit, il avait déclaré qu'il venait de sa parcelle à bord de sa jeep. Est-ce qu'il peut nous montrer le chemin qu'il a emprunté pour arriver ici? Pour arriver il y a 10 ans. Mais on devrait quand même garder la route. Lorsque vous arrivez dans votre parcelle à bord de votre jeep, la route serait toujours tracée. On va Doudou Ilunga à la barre. Repos. Ukosamba na munoko nini? Français, Lingala, Swahili? Lingala. D'accord. Longola chapeau. Bien. Comment nayo? Mon colonel. Mécano. Matricule. Matricule 111 mai national, mon colonel. Oui, matricule T. Tiens, micro. Mon colonel. Unité nayo. Police de mine. Eza wapi? Eza na Katanga. Tobotami wapi? Na Kamina. Mukolonini? Le 1er janvier 1982. Tata nayo? Ngoy Martin. Maman nayo? Ida Mukanjila. Baza en vie? Bakufa bango nyonso. Mboka nayo? Village natal Kafungo. Collectivité. Secteur. Secteur Kinkunki. Territoire. Kamina. Province. Onomami. État civil. Marié. Nana bana boni. État civil nazaka na 5, on a plus 6 et plus 11. Nana bana 11. Bana 11. État civil 6, on a un soldat 5. C'est-à-dire quoi? On a lobby, hein? Aux bana boni. 11. Aux bana 11. Oui. Avant comme un civil, avant comme un soldat 5. T, nazaki privateur. Ah ok. Ça va. Vous vendez wapi? On a vendu na Katanga. Bien. Babengisi awa lokola renseignant. Oui, mon colonel. C'est-à-dire, vous prêtez sermenté, mais vous en avez devoir selon Mibeko ou la vérité. Vous prêtez sermenté, vous catalaïté, mais vous en obligation de le solo. Bien. Pesa biso parcours na yo avant comme na police de mine na Katanga ozalaki kosala wapi? Nazaki na bataillon Simba. Bataillon Simba ezalaki wapi? Ezalaki wana Kinshasa. Police de mine eza wapi? Eza na Katanga mon colonel. Okomaki kuna na mbula nini? Nakomaki kuna na 2010. Ozalaki na telegram? Mon colonel sur ordre de bureau à 11.
bakonzi basoko bapesi ordre basalaka télégramme basalaka feuille de route ozalaki na feuille de route ezalaki kaka ordre après mosala abi bomata fole bokende katanga nani Christian Ngoyi Kenga Christian Ngoyi Kenga boye mon colonel mais ye azalaki nani commandant bataillon. Donc commandant bataillon ko kolongola yo awa na kisasa kena yo na Katanga. Moi musala ezalaka mon colonel. Moi musala ezalaka. Oui. Ezalaka na date nini bolongwa ki kisasa? Bolongwa na sanza ya 6e mois. Na date nini? Date ndese usana mon colonel pendant 11 c'est l'équipe. Bokenaki na moyen nini? Bokenaki na vol. Bokenaki na l'heure nini? Biso troupe biso mi nani deuxième combattement na Butu. Na Butu. Na groupe na bino bozaki batu boni. Bozaka misat. Ndiyo na nani? Ngai longo kayeye na Ngoyi Mulanga. Bokenaki wapi? Katanga. Yo lobi bozaki na deux convois. Premier convoi ezaki ya banane. Premier convoi mon colonel ezaki ya Mugabo Jacques Erjini Nyunga na Kibunde Banza. Bango bakendaki mukolo mususu bino pe mukolo mususu. Bon colonel. Banane bakendaki liboso. Ba Erjini Nyunga na commandant bataillon. Donc bango bakendaki batu mine bino bakendaki batu misato. C'est ça. Oui. Mais qu'est-ce qui a fait que vous avez ndengwana? Zama musala ko ezaki na inspection générale mon colonel. Musala? Oui. Mais inspection générale les Arawap. Eza na Kisasa. Bongo bolonge bosali musala na inspection générale boke ko continuer na Katanga. C'est mon colonel. Alors expliquez biso un peu c'était quoi? Musala nini? Pena mukolo nini? Musala nini? Merci mon colonel. Ouais. Nazaki de repos. Oui. Nazaki de repos. Nazaki téléphone Lili vers 18h. Quand téléphone Lili, nazaki mungongo ya nani ya commandant bataillon, ancien major. Ilunga ozaki na zana ndako. Ancien major nani Kombo. Commandant bataillon Christian Ngoyi. Oui. Ilunga ozaki na bon major na zana nini na ndako na Kanko Kono, quartier 11. Yaka l'inspecteur général à vos ordres. La comme l'inspecteur général vous invité, kendo zona ilamba nini ya mali musala butu ezali à vos ordres. Na zongi na kena nini na Kanko Kono. Na zio ilamba mali na zongi. Ozonga na zongi ezaba vers 18h. Inita kotanga bwa bisinga bi ko déplacer té. Yo telema. Na telemi inita kotanga buzungi kraka apesingai. Avizela mutu moko azoya. Okanga kraka okendo tika ni na mutu. Abia vozor. Na telemi pembeni inita kotanga boye na moni mwa voiture Mazda couleur gris. Ekoti na batumi bale. Komanda bata telemi pembeni, ngana telemi pembeni. Mutu moko akoti pe na biete bango mi bale pe moko atika na mutuka, chauffeur atika na mutuka. Papa moko akiti akena inspection akoti na kati. Kote wa bilo wa solo kuna pe bakate. Tango zoki makabo ordre koyi. Et pas commandant bataillon Christian Ngoyi. Akosi Ilunga. Di Ilunga, kangala mutu wala kraka tindiga na nini? Na mutu ka place nini? Jacques Ezali. À vos ordres. Na kanga papa wana kraka. Na minaye inde na mutu kana tika na mutu. Yanga ici na zongi sima. Na jusqu'au chauffeur. E kange kraka lisusu. Lakini atike na mutu. Na zongi. Basilisi après venga bi toke nini kotika nini chauffeur. Je vous ordre. Tomate na mutu. Non, attends. Ozui mutuali bosse ezalaki nani? Ou kotaki na inspection générale. Tata wana. Oui. Oyebi komo na ete. Na ebi EPT ata zole kana ko ete. Auti wapi? A côté l'inspection générale. Oui. Et puis nana bimisi Yemoko. Nana bina akende. Akota ko na inspection
minute ya kotanga après ya bima nana bimisi ye wale za ya muliri ponga kaya mkono na soutien pour oui tanga komi aleki place ya commandant bataillon de commandant bataillon pesi ngoro de midi kanga ekraka na à vos ordres na kangi papa wana kraka na ndenge na memaka ye na tika ye na mutuka tango omemi otie na kraka otie na mutuka o wapi mutuka oya yo ou bien mutuka oya yaki nango te mutuka oya biso ya police ezaka défendre mibale bon ukamati ye otiki ye na mutuka nana zaiki na mutuka mugabo Jacques kaka ye moko bazaki na Kibumbe Banza nana lisusu na Ergile okay okangi bango kraka na kangile bango kraka na kila siku okangi ye kraka oke kotika ye na maboko ya Migabo Jacques Kibumba na Ergile olobi na bango nini albi sur ordre ya mokonzi albi na tikilelo mutoyo albi kotisa yao na funguli portier na tikiye na kati après na zongi basinyalenga abi yaka na chauffeur na vipe chauffeur akikutikila bango mukonzi okanyeko za chauffeur wapi na voiture na bango ozuye alobi okena eti wapi na mutuka mususu ezala longo kaye non ye azalaki na mutuka na ye oyo ayaki nango oke ozuye ozuye oke na ye wapi nana apesaki yo mitindo okende kozwa ye olongola ye na mutuka na ye omema ye na défendeur commandant bataillon Christian Ngoi Kingakenga nde apesanga mitindo de Ilunga. Mon colonel. Olobi bapesio mitindo ozwa moto ya kotaki na inspection l'air abimi commandant bataillon alobi na yo zwa ye kende otika ye na mutuka. Ok otika ye na mutuka esika Mugabo na ba Ergile bazalaki. Oui. Tango wana chauffeur na ye o chauffeur o bayaki na ye na kati ya za wapi? Aza na voiture na bango. Aza voiture na bango. Oui. Amona kindenge bomemi patron na ye te bayaki na ye. Amonaka pe emelaka te. Amonaka minita kotanga pe na komile pa na ye wana ye pe na kangie kraka. Ozaika yo moko. Oui, ngande mutu azaki mutu ya kraka. Alobaki ni. Alobi bezo bomelanga nini? De na yusabi yo zela kende na mutu ko expliquer bango. Bon, lero ka ozwaki chef na ye, o patron na ye, oki otika ye pa ya Mugabo. Otiki obi ba pesinga mitindo na kotikela bino mutu oyo. Oyebaki weleka kisima tango yo otiki ye. Telema na tela ki wango mukongo na yebaki eleka kisima te. Na yo koyebaka tango chauffeur basirisi nde babenga bi mata na mutuka. Tango chauffeur api wasisi. Chauffeur na yeba waki na yeba. Oui. Yo kenda otika da même mutuka wana ya défender ou bien mutuka mususu. Ezaki va défender mi balé. Donc ye otie na défender mususu. Oui. Tango tiki bango basali bango ni. Te bango basaki na opération na ngona mutuka telema ngana chaki katenga zaka mutu ya. Yo zui mutu oke kotika. Après oke kozwa mi balé oye otiki pe. Oui. Otalité soki basali ni bango ni. Te nasuka ndene ko yeba musala ba bane ko sala. Oyebi ni. Bachaka bango sachet na mutu. Et puis après to fungula ngo kraka to ke kotika chauffeur na mitendi. Atie bango sachet na mutu. Oui. Tango bakofi nde to kotika na chauffeur na mitendi. To babomaki bango. Oui. Babomaki bango na kotia bango sachet na mutu. Oui, non colonel. Ba étouffé bango. Oui. Renseignant Ilunga. Mon colonel. Tango bokomaki wana, tango yo komi na inspection, à part commandant na yo, okutaki mokonzi nini misusu wana? Te mon colonel. Baloba kana kambo mona na miso ko mona kite. Jour wana ngana zaki de repos.
nga utelema wa kobenga ngai ya kamba ngona inspection tana commune inspection nakutaka mutu ayambo apa commandant bataillon Christian Ngoi kinga nde nakutaka ye apart mutu mususu nakutaka te pona kati ya inspection na yibi batu te bazalaka inspection mutu azalaki susu te ou bien bato baza kosala ezalaka déjà ba 18h babiro asi bakangi bien mutu ya liboso ezalaki patron boy yo yebi ete okotika ye na maboko ya migabo boy ya mibale chauffeur okende kotika na maboko ya nani ezalaki opération ya ntango basisi patron babimini na mutuka wana bakeye na mutuka mosusu donc la même donc okende kozumisa bango na maboko ya même équipe mais na mutuka mosusu boy mon colonel Renseignant Ilunga Doudou. Mon colonel. Tango bo nasima ya koboma bato mibale wana obiki bokinotika bango na mitendi. Oui. Bozwaki nzela nini? Tozoka nzela ya entre rond-point Ngaba ou bien Ngaba. Soki Ngaba te oya ipendi. Te pona kokende tango bokei bozwaki nzela nini? Tobimaka na inspection générale tozwi balabala kobima na nani neti tozokende kobimaka nkokolo nde tobimi toleki ya bandal mpe 11 esi eleki mokonzi badrese nde tokendaka esi ebungi ngai oyebi biso nzela yango bokendeki te me tomi retrouvaka tobimika na ipende mbala moko tokomi na mitendi bon yo ozaka entre mokonzi na yo oza garde de corps ou bien osaka mosali na bataillon ya Simba? Naza garde de corps na ye mon colonel. Garde de corps ya nani? Ya Christian Ngoi kinga. D'accord. C'est ça. Opération wana oyo esalemaki na inspection ezwaki ntango boni te mon colonel esalaki ata 1 heure du temps te sikoyo bokendaki na mituka boni mpona komata ti epa bokendaki mituka ezalaki boni tozalaki na défendeur mibale na voiture ya patron wana na entre total lix obie mutuka ya Christian Ngoi kinga ezalaki mituka 4 yo ozalaki na mutuka nini? gazaki na mutuka ezalaki na longwaka yeyi ebembe nini ezalaki na kati wana? ebembe ezalaki na kati wana ezalaki ya chauffeur na mutuka na bino wana chauffeur nani azalaki komema ngo? longwaka yeyi nani azalaki kopesa bino itinéraire? nani azalaki liboso mpona kolakisa bino nzela munako nani azalaki liboso mpona kolakisa bino nzela? te towandi kolanda nde mutuka ezalaki liboso ya Ergile Ilunga Ergile Ilunga Ergile aza komema oyo ezalaki na corps ya patron boy ye nde azalaki liboso boy na nsima ya bino boy bongo oyo ya commandant bataillon tote elix ezalaki na position nini? ye azalaki na nsima na biso azalaki na katikati bongo oyo voiture ya patron na yango mpe na katikati défendeur moko liboso mosusu na nsima oyo mituka tote elix na katikati na voiture mpe na katikati nani aza komema mutuka ya patron? mutuka ya patron wana nde natiaka te mon colonel. Bien. Alors sikoyo pesa biso na chaque mutuka bandani bazalaki mutuka ya Ergile nani azalaki na kati? Mutuka ya Ergile ezaka na Mugabo Jacques entre na Kibumbe Banzi biso mpe tozalaka na mutuka mosusu nani longwaka yeye ngai na azalaka nani
ekoki tozaka 6 po colonel azaka na mutuka na ye moko ye moko kaka. oui. Bon alors est-ce que oyebi Milambwe? Milambwe aza major abanda kovanda, ancien major abanda kovanda pa Christian Ngoyi Kenga na mukolo wana ya musala parce que benga musala ye azalaki te na inspection te moko na chaki kate na kasi ya bureau telema misusu ekangamaka na avant misusu ekangamaka na retard na ebite nani Milambwe peut-être azala na kati moko nga na yebaka te. Bon sikotango bimaki na inspection ye akotaki na mutuka moko te Milambwe te ata moko te donc na kaka bato ya ba opération kaka ndenge bokina kaka tanga ndika bazalaki boy tango bozalaki kokende botelemaki quelque part avant que bokoma na destination totelemaka te mon colonel. Bien botelemaka te alors bokendaki ti wapi bokei bobimi na ipen bokendaki ti wapi na mitendi kosala nini? Deux places tokende kotika chauffeur na alakisaki bino esika wana ye moko commandant bataillon Christian Ngoyi Kenga alobaki nini te ye apesi so itinéraire tango tokomi na entrée ye moko aleki liboso alobi bolanda ngai. Est-ce que itinéraire wana eyebanaki à partir ya inspection si ou bien boye koye bango kaka kuna mon colonel? mais ndenge ni bokomaki kuna soko bayebisaki bino itinéraire à partir ya inspection te ye moko nde azalaki nani liboso na mutuka na ye. Alors tango bokomi kuna amemi bino wapi tango tosilisi te tango bokomi mpona bokoma na esika bofali bokende na alakisaki bino nzela commandant bataillon alobi na bino nini? Ami tokende o mutuka mosusu oyo ezaki katikati oyo eleka liboso po totika chauffeur ebaluka oyo ezaki liboso ezala yango mpe nsima ezaki na patron esika wana tango bokomi ezalaki ndenge nini? Tango tokomi tokutaki bapeme mibale tango tokuti bapeme mibale basouhaite soyez les bienvenus boye na place na biso konga na tuni bango o place nini abi onde balobaka mitendi nde wapi abi concession ya major jalidi ancien major abi bapeme mibale babimi wana bazwi corps ya chauffeur tofungoli portiere ya nsima zwi corps ya chauffeur biso mpe tokiti na nsima bafungola portiere ya nsima nde bazwa corps ya chauffeur biso mpe tokiti tozalaka nsima nde tokoti sikoyo liboso na kiti ya katikati botiki corps kuna boye ndenge ni boyebi ke bazalaki bapeme nana biso bino ke baza bapeme moko tomona ye na teni na ezaka butu tomona ye na teni ezalaki na baheure nini ezalaka vers 21h alati teni ya peme mon colonel bokomi na place bokomaki wana omokuti bapem bofungoli portiere ya mutuka bobimisi ebembe ya nani ya chauffeur bobimisi ebembe epui bosali nango nini botiki yango wana na se totikila bango bapem botikilaki bapem epui bino bokei donc makambo batikalaki kosala na ebembe wana bino boyebi te toyebi te mon colonel. Après kotika ebembe wana puis bosali nini après kotika ebembe wana tozongaka tokomi awa na kini toza ma place moko boye biso place wana nde mwa makanisi ebungi ngai wana bino bozalaki na bibembe mibale ya chauffeur na ya patron colonel kuna na bapem botiki ebembe ya chauffeur osiko oyo ya patron na ye otikalaki bosalaki na moni
oya patron teyaka na mona katikati ya balabala tokitisie na mutuka na ye après biloko basomba ya plante na placage ya manjaka tofikili na mutuka na prudence le bosundoli mutuka place wana ya kemera kasi oui oui nani ayaki na manzaka na prudence tellement colonel jour wana nga azala de repos nakutaka deja bamasala ngai nani concert mokabo jacques kibumbe banza ergile longaka ye bango nyonso tu nakuta bango deja na instruction nga nazalaka de repos na kankokolo ntango babi ngai nayaka nde mpona komakisa effectif. Alors après wana ntango botiki bosundoli voiture na ebembe ya patron bokendaki wapi? tokendaka place moko boye mokolonde place wana makanisi ezobunga ngai tokomaka place wana bamisaka mwa bongo moko moke na mwa masanga wana tomelaka après colonel apesi ngai ordre yo zonga na ndako bamemi ngai na mutuka te kozongisaka na ndako na ye de place nalalaka na ntongo etali boye natuli mwana zela olobi bokendaki esika moko ezalaki na butu bouti opération bapesi bino mbongo nani apesaki bino mbongo? komanda baton kengakenga azwaki yango wapi? nayebi te aza mokonzi sikoyo olobi bapesaki bino mpe masanga ezalaki na bar te ezalaki mwa ndako moko boye kaka ndako ya kobatama ngo colonel ndako ya kobatama monaki mokolo ndako te ezalaki ndako munene lupango munene bia lupango moke ezalaki ndako munene omonaki mpe mutu moko te ezalaki butu ntango tokomi kaka boye basali mwa cartage ya tuma mwa mbongo wana bapesi biso apres aopesi ordre bi yo ilunga zonga na ndako lobi na ntongo nde tokoyeba bi avos ordre bamiminga na mutu bazongisinga na ndako na ye bongo masanga nini bapesaki bino? eza motu na motu azwaka premise omosu azwa skole yo ozwaka nini? nga namelaka dopel boye omelaki yango na butu wana boye namelaka moko oyebisaki bango basomela yo dopel déjà ou bien ezalaki ya kozela wana te eza deja mo masanga deja ezalaka mon colonel bayebaki baguna bino oyo eza motu tosalaka na ye deja guna ku ya mwana na ye ayebi gu ya mwana na ye wa mon colonel olobi bapesaki mwa mbongo moko bakabolaki wana oyo mon colonel ozwaki combien? mwa mbongo mpe mikulu mon colonel akoyeba mpe mbongo wana mpe eza mbongo mikei mon colonel ei mbongo moke kaka bayakoza na ide outi kosala opération bapesi yo mbongo otala te soki eza boni mon colonel kutu na baadresse tozobunga nde mbongo koyeba mon colonel bayebisaki bino mbongo wana eza ya nini ke alingi bosombaka bashimboki na baunité tokotala makambo yango lobi colonel nini bokutanaki na ye mokolo wana? te na kolobo nga namonaka na miso jour wana ngai apart colonel kengakenga komanda batalde nazala na ye na ndenge nasisi mosala akwesi ordre nakende olala epa na ye nalala epa na ye. Mais est-ce que sikoyo okoyeba esika wana bokendaka te après opération? Na mitendi te après opération ya mitendi ntango botiki bosundoli patron na balabala okoyeba sikoyo esika nini bokendaki lelo so bake kolakisa yo? nakoyeba te mokolo mpe kisasa mpe nayebaka mpe bien te mokolo nini. Mais ntango bokomaki kuna ntango oseki opération bino nyonso bozalaki wana? biso nyonso tozalaki. bozwaki mbongo ndenge moko ou bien ezalaki différent? wana eza butu mon colonel komanda bata balobeka moko wana. Mais na nsima mais bozalaki esika moko est ce que moninga alobaki to yo ozwi combien ngai nazwi combien? ngai ntango apesi nga mbongo mbala moko akoyesi ordre abengi chauffeur kende otikali na ndako. chauffeur nani? erigile te lobwaka ye nde akende otikanga na ndako. na ndako wapi? epa Christian Boye kengakenga na makampagne.
est-ce que tozongana nosima banda bobimaki na inspection si ntango bakomaki na mitendi motu moko akitaki te motu moko te akitaki te biso nyonso oyo ezalaki na mutuka katikati mpona mutuka na komanda bataillon yabaka te moto azalaki na kati nayebi te po ezala nsima bosikoyo bosilisi opération na ntongo commandant alobi zonga na mokolo ya mibale après opération likambo nini elekaki. Merci mon colonel na mutuna mokolo mibale ezalaki natikalaki neti mwana etike ntango aposi ordre na butu ilunga zonga na ndako bakende sika na ndako ya vozordi na mati mutuka nakomi na ndako bonalali na ntongo nami retrouve na ndako bato misatu lupango ya colonel natuni mwana mosala eza nde nini nabi yo oyebi te bato basala komi deja wapi Katanga puisque tosali opération bango bakende Katanga basi bango ndenge nini ekomi vers 8h telefone eleli ntango telefone eleli ozalaka na yo ntango telefone eleli ozalaka na bino aza na ndako abi ça va bongama bazokomema yo na ndako kaka ya commandant bataillon donc ozonga lisu na kampo kolote nazonga lisu te mo colonel ouais abi bongama bazokozwa yo nabi ya vozorde navandi na ndako tolo ba 8h30 défendre ye ntango défendre ye batuni dudu aza na salon mwana mosala abenga ngai nabimi abi zwa mwa biloko na yo nini yango na kozwa awa yo ezala na ndako abi kani ozala na tokeni nayebaka mwa gode natika yango ntango nakenda na mosala bateni ya neni teni civile nayeba natia na mokongo namata mutuka ntango namati mutuka boye nakanisi nakokende aéroport destination Gombe tokomi na 24 soki omi na 24 mwa balabala moko boye ezokende milesu na cimetière ya Gombe tokiti bakuto bakotinga na lopango te boye asieni patron ya la police epa na ye nani ancien président ni patron ya la police epa général nani général John ouais déplace bakotisa ye oui ntango nakoti na lopango boye nakuti major yo okende na nsima kuna baninga na oza kuna yabi ya vozorde major nani kongolo oui oza commandant secrétaire général oui nakota na nsima boye nakuta bamasa mibale longwaka ye na ozaki chef de poste na mwa molangi ya whisky masa ndeni masa yo ozalaki wapi okomi komela whisky wana tobayeba shimbo ambiance ebani mo colonel ambiance ani ya masanga kuna na milangwa ouais milangwa azotindela biso kaka whisky natuni masa awa tiko bare biso okituni ata poison bokufi yo masanga awa tumi nango na maîtrise masa awa tozela nde vol tokende Katanga mokolo ya liboso eleki ya mibale eleki ya misato toyoki alio obongama wakoma miso na mutuku donc mikolo wana nyonso tu oza kaka na lupango wana ya Gombe ya ancien patron ya la police kombo na ye général John voilà osalaki 3 jours wana 3 jours 4e jour calme ozalaki banani yo longwaka yeye na ngoyi mulanga wana bozalaki bato mpe basalaki na bino bozalaki na bango opération o moko azalaki chef de poste na entrée ya inspecteur général o moko nde tozalaki na opération azalaki chauffeur oui après 3e jour 4e jour koki boyali bobongama vol esali esi ekomi vers 17h à 17h mutuka emema biso vers aéroport tokóma na aéroport tomata vol tokóma na Luano baozela biso kokóma na Luano mituka ya polisi ekumbi biso vers golf epa ancien patron ya la polisi lisusu epa na ye tokóma na golf epa na ye tovanda pendant à peu près 3 semaines à 4 semaines tobima wana batinde biso na Sonibrique kana concession na ye place fabrique ba brique attends avozora tango bokomi na golf boy okutaki banani wana de tokutani siko type mobimba ekoki à part commandant bataillon de mona nakate donc baoni so sai bango opération donc ba équipe oyo ezalaki ekendaki liboso
na bino bokoki kokutana kuna. Bon, nous colonel. Oui, continuez. Tokutani biso nyonso kuna bisengo toyambani. Ah, bino boye botiki biso. Oh, moi c'est ça musala soldat. Ici, déjà on a peu près de 1 mois ou bien 4 semaines. Ba biso iso wana batinda biso na Sonobrique. Kana concession na place va fabriquer la brique. To vanda pe wana to pirija après komi moi 2 jours ya komi bino bokena ferme na e. Moi une semaine bokena komi no bokena ferme na e. To vanda cha ngoma kelele. Ko vanda boye eza malamu te. Biso besa to za soda. Bato bakiko biba na biso ne vendre ya boye. Ba biso iso bino na Sonobrique batinde so na moi concession moko ya ancien patron de la police. Quand on a biso après 2 jours, ba mousse et il soit mousse amike mutuna ya ina couverture na infectation. Longo nani kibumbe banza batinda na Kasumbalesi. Inu ngango dudu batinda na Luisha. 180 km na Lubumbashi. Longo kaye batinda na Kakanda. Ergile Kolwezi Ngoy Mulanga watine na Fungurumi à part Mugabo Jacques de tuete place tindaka ye tokoma kuna mukoloni to pirija na Zamba pendant 11 ans to vandaka na Zamba kwa nani 5 ans makelele bandina bango bosa ile section na mbongo pourquoi mbongo tozo zoate bo tindi so na Zamba na mbongo zo futa biso te mama makelele bandi 2015 va contrôler ye to ngo zo mbongo wa l'état. Nous avons à l'État. Dernièrement, deux Masarangai et Kobengangai qui bombent Banza. Des Ala Masarangai. Ozawapi, la vie des Ala Louis. A eu place au vendu ceux qui sont liés. Bazo Bomayo ou bien ceux au poison. Et par l'année, à Bibiso a déjà de Stoliki, donc c'est déjà une frontière. Et par l'année, il faut avoir Bibiso pour tracer il y a Moutou, tout ça, la inspection, ils ont raté. Ah, papa, pour ton bon, on va sauter, attends, on sera tout ça la tête. On va fêter sur un bon, on va chimbo, qui n'a ni n'a unité. Ce qu'on va communiquer, ah, ce qui est un bon, l'État, on va appuyer un go. La masse va go à Kima, on commande en France, l'année va publier. Si vous voulez tout dire, nous avons Luisha fait la Kima, la commande en Cambove. Dernièrement, n'est-ce qu'on est aux embons à Lubumbashi, quand on est au Kangai. Ah, ce qui est ça de ces voilà, on a colova. Ma belle, ce qui n'a la bombi. On a la vérité. Les dossiers n'ennemis, ils ont la carte. Les dossiers n'ennemis, ils ont mon colonel. Des questions.